Nelson. Aha, yeah. Mpona nini kokanisela moningano mabe? Mpona nini konyokola motema moto olingaka ye? Bebe na ngai ya motema ye, moninga na ngai na bampiaka ye, lipasa papa na ngai eh, okuma nyonso ya nga. Bebe oh, bebe oh, bebe oh, bebe oh, c'est moi pour la vie. Bébé oh, bébé oh, bébé oh, bébé oh, ngai notina ti. I love you today, I love you tomorrow, I love you forever. Me and you together. Ozwa nyonso, molimo, motema mpe mabanzo na ngai. Oza oyo alotisaka nga ata nazotala ye. Moloma wani ye, bebe wani ye, nazokonda, nazosela ye, Chineke na. Moloma wani ye, bebe wani ye, nazokonda, nazosela ye, Chineke na. E baba. Yo oza mpe ingrate. Na nini? Osala moto yo moke moke bongo, bokomi koloba bongo mingi. Te, nasalisa ko makoki na nga. Kasi alors nazali na biso opesi. Ezaka mosala oyo boya osala ya bakabine wana ya koteka bantaba na Bantaba. bamariano. Asu mibali ya ntaba. Ezaka misala oyo boyaka yango, balingani mibali bapesanga mbongo na ye koaider oyo gesho. Micho, boni tolia? So nga mpe ngona sani en retour mpe sani. Osali luka mosala oko osala so oki. Pesa mosala nazwa. Mosala baopesa to ndoki oluka mosala. Baentreprise omona nyonso to omona ebele. Mpona nini kaka Baza na entreprise? Mpona nini osaka na entreprise? Nasala bato bana bakabine, baboutique awa. Entrepreneuriat. Awa baoluka bato. Kasi oyo nanga ti. Nakozwi yo nyonso te moto. Olingo emilie nga banini, nakomasa na kabine, nakomasa na kabine. Makala yango mpona monanaka mpe mbongo te, nazokata. Kata, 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 kata. Papa na oyo wana moto onyoko bani papa na ngai te. Yo naleki ya. Ah, papa, tika makambo. Osasi moninga olobi, osasi moninga olobi, osasi moninga olobi. Ondimaka nde te so basalisi yo yango toyinga osalisi. Po emonaka nde famille tokobonga makasi eza nganga. Pesa ye minerval ya tiro oyo, pesa minerval ya tiro oyo, comme ça isila. Andimaka bato te. Apesa ndambo. Mais napesaka. Pesa ndambo. Ende lelo na bino okopesa nanga suki, nazwi décision mpe na ozondima nonga te, nga naosala. Oyo moke opesanga kuna, ngona mpe bebi mpe bakisaka mpe, voilà. Alors na yaya nakolobi na nanga mabe kuna, kotya te, nakosala lisusu te. Parce que yo ozondima ye te. Papa, kabolaka bana te. Oza na ingratitude na motema yo ya mabe. Bolamu na mokili oyo, bolamu efutaka, bolamu na mokili. Nakotikisi oteka makala nga omona oyo naselu na vie. Motu asaka bolamu, bolamu wana ezongelaka ye. Ata mama ya buti ye lelo, ye soki asangi bolamu mama na ye, ekozongela ye un jour na vie, parce que mama na bino azalaki moto ya bolamu, moto ya sengo. Bolamu mama na ye ekozongela bolamu ya mama ezongaka ye, ezongaka mpe aza na motema bolingo. Yo te, oza mwana mabe, oza ondimaka bato te, oza na yo se nazwa yo. Mwana wana bebi, soki aye awa azosunga yo, leki na yo soki akamati moke azopesa yo ntina classe université oza nango, mais mpo ndima ye. Bebi oyo azosunga nga wana, eta mwasi oyo amoni ye oyo mobali na nga aza na difficulté, nazosunga ye, mponi aloba nanga mabe te. Leki oyo ngai moko tobotani papa moko, mama moko. Mabe nini alobeli? Langage na yo eza mabe. Langage na ye eza bien. Opesa ye courage te pa continuer kosunga yo. Natiki $50 pa garçon akabi na coin, zwa $30, pesi tika $20. Tala, donc nga mnake kozwa ngo. Obima, ozokende boye. Bon, tika na yo, soki okende kozwa te, tika. Esili, tika. Donc leki apesi ya mbongo, me kende kozwa. Ozobima, okende yani papa, okende bo, okende cour, obima bo, obima te, eyageso tikela mbongo na evana. Tika ye mbongo efana, tika ye mbongo efana. Ya pasi otie ba garçon wapi? Epa garçon akopesa somba bato. Ya pasi. Ah, boye nayebi na motu makasi. Jour wana mpe naya coupe, jour mama agangelanga. Mama agangeli frère ata na Nabi jour agangelanga mpe nayaka mpe kaka na coupe. Nalinga komona boye te, yo quand même oza moto ozotanga, okoki kose comporter comme badélinquant. Non, c'est pas question ya délinquant. Regarde la chaleur, regarde la chaleur. Oh. Mutu eza bafali Ferre, Messi to nani baye na kilo awa, boloba te. Aoya misu na culotte oniawa. Mais regarde, tu vois pas? Regarde. Mais c'est pas. Cuisine oya nango boye te na babokilo so okutani na mama. Prochaine fois nini? Ah, de l'eau, chérie. De l'eau. Luna! Maman, ça, il faut qu'on a présenté. Aza te. A présenté peu d'excuses. Hein. Yeah. Oyebi banda nayaka awa ayebisaka nga abetela masolo ya mobali na poto wana nasepela te nakendaka mpo donc edérangea nga asilikaka kuna ngo tona okenda olandisa maloba. Je parle de maman. Oui, mais je sais, moi je peux pas te laisser comme ça. Yango sikoyo jour zoba yango ya mobali yango ntongo ayaki kokutana azwi courage nga na papole yo mwa nini na nazwi ye rage. C'est la rage, chérie. Moi, je ne peux pas te partager avec quelqu'un d'autre. Non, je sais combien je t'aime. Moi aussi. Moi non plus, je ne vais pas te partager. Bima, bima, mama, nasi nabenga nao na ndako, oyoka te. Ezalaka problème nini na yo? Baby, okanga ye wapi? Mama. Otya ye wapi? Gesho, atya wapi? Ngai mama na ye nayesa na bima. Tema bima. Mama eh. Bima. Jour oyaka a nasolola no bien na kima nyonso, mais yo olakisanga oa teti, opesanga mokongo, baluka okenda omonde okenda bongo, opesanga mokongo okenda libela. Telema ntango wana oloba telema, tema, tema. Eza kisanga koyaka nayebisaki yo bebi aa na mobali na ye, oke komenacer kuna, obundisi ye, mpo ntango yo obundisi ye, ye akei, oyebi baprojet azali nango mpona biso. Komenacer biso kutu nga tema na bebi, ye moto ya komenacer biso. Ntango ye amenacer bino, yo oyaki oyebisanga bebi, ayaki oyebisanga, moto ayaki oyebisanga aza te, mais ye aye quand même koinformer nga na situation oyo akutanaki. Non, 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 bima, nalingi na ngai yo te, tika mwana na nga, yokanga ntango na oloba. Nga naza mama, il faut oyokaka nga. Bebi, napesa ko batoli na place ya biso mbale, mais apparemment ozokanga te. Elo nyongo ozolanda a bato nyonso bakoma otala mosika, azoluka intérêt na ye, place akotia lokolo. Ayebi question natie lokolo place oyo ntango nazobonga, mama na nga na nsima na bandeko na nga na liboto ezobonga. Awa okolanda nye banda université, ngai longa nalingaka nde epano te. Yango wana asilisa université te, na ye te so akomaka. Bima, bima na ndako na nga, koyaka te, koyaka te. Omoka nde oyo obundisi amisi ndenge mpo obundisi nga, lokola yo osimbi ye baprojet, makambo nyonso tozali na yango epa na ye, moyen se réaliser eza te mpo na yo, libala na ye moyen esalema eza te mpo na yo. Ale, bima, bima. Obanda université ozalaka na libumu plat, okomi na libumu nene kaka na université. Boni boye, eza nini yango na yo? Ntango okozwa mbongo, okomona bebe akoma mabe. Toyebi bino mibala boye ndenge bozalaka. Lelo nga monoki otikoti na balaba, akende koyaka te, afutaka ni mai ni courant ni na mona ya tongo moko eyaka na mama zwa ata akayelanga. Lelo nyonso okanga maa na ye, eloko nini ozokanga maka na keso? Nga monde naomone boye, naomone sans avenir, naomone na eloko te. Libumu wana azo influence na nini? Mwana azotanga, nani ayebi so motu nyonso so atangi aza na avenir? Yebi combien de personnes batanga bana balicence, lelo bakomi kosala bakabi ebele, lelo bakomi na bapusu, oyebi bango? Boni boye kobebi, omosi kitoko, mwana nga omitala na soni, osisa beauté na osisa kitoko na nga mama na osala effort, ozanga ata mwa rouge à lèvre te, ozanga ata suki saleté te, ozanga ata mwa elamba te, po ke kodendela yango. Gesho mokolo amona Gesho, a omoni tour ya liboso nabenganaki ye, aye alakisingaki aza mobali. Toko nabengani ye, aye lisusu. Mama, nasopelema ya mama e nakosopelema ya moto nde nalakisaki nga nabotaki yo. Boniko aza na kindoki, ayaka lisusu a te. Yebisa mama ya biso, alingi te, alingi te, alingaka na ngai te. Yebisa ye bongo nde naoloba boye. Keso mokolo akomona lisusu awa a te, papa, nakoluwe molai na yo nde tokoyebana ngai na ye. Alinga azotala ngai, yaka boye, yaka bozosala tati, yaka boye. Nga aketeka na nga. Yaka, yaka, mutumba nyama alingaki ena kosa mibali, oza kosa nzoto boye. Te, yo te moto okoma olandaka ndeni ngai azokanisa ta e yo mpe mamo te e. Orespira mpo nga azali. Mama aza te. Nabi nalangwaki lobi, nayebi topesaki. Nalangwaki lobi. Onena na okoko, omonena na okoko, eloko oyebi te, ozomela lokola yo moni bamela wana kwa mai. Tunanga na olela, tikalaki te ele yo okendaki. Garçon alati chapeau, lobi ebele tofi na telefone na. Abalelingaka ta charisme. Na kwiti me nokengi. Omona lisu. Il est charismatique. Vraiment. Siko na suka yebisinga. Madame, tu vas bien? Eh, bozolaki. Oh, asolisa nga suka. Eh, madame, tu vas bien? C'est oui. Ou est-ce que je peux t'accompagner na selfie? On a dit non. Ah, kayaki te kokenda. Ah, tu l'as Oh, est-ce que ça va? Oh, mais oui, ça va. Eh, mais chérie, non. Ndenge na embrasse, je te jure. Ah, yo pe bakenda omona pe okenda mbangu bakenda. Eh, nga na fe bolingo. Ah, non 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 boye te. Buka lelo lamba lelo pesa conseil. Eh, yo nde buka lelo na toyeba biso mibale nde tokendaka. Mais bongo te. Okanisi wana ozali mibale pardon ya nini te. Pamisi ofuta ngo mbongo mabe. Nga soki nakufa yoka mposa ndeko na nga taka makila na nga nde tokoma lokola ya na leki sho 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 ye ebilobi ntango obina palmiche oyebi kotelemi ntango obalusi boye otala nalobi mabe. Buka mesa. Mama, mama, mishi. Buka ezotala mama etola ya beta. Non, continuez. Continuez à faire ce que vous faites là parce que yo yebi ndenge ovandi wana ke papa aza likolo alali. Et tu te permets okomisa salon lokola oza na lotula, nayebi te soki oza na zikida, soki oza esika nini, to oza na kati ya bar to na kati ya boîte de nuit, esika oyo bozali eyebani te. Hein? Même le stade de martyr, il y a un moment oyo bato base calmaka. Eh, demoiselle, epa bino pe soki ba parents na yo balali, c'est comme ça que vous faites? Ozawa? Ezali. Nga nakanisi oke. Po place oliaka oyeba nde babongisa te. Bibi na olakisi ndenge nini ndenge mwasi azala. Nakolakisa yo ndenge ozalaka ya olemba. Hein? Ozalaka kaka ya kolemba. Mama tala kanga bana ndeko na nga bakongo olobaka bongo te napekisaka yo. Kanga bana ndeko na yo baopesanga kanda bongo nga panaka nga mumu na le na bango mpe bato bali. Oh sikoyo yo so molie bango baza banike yo kobongisa te. Mama baza desordre nga akomo baye na nga. Pasuka. Ok. Nano oboti te oyebi pasi ya mwana ndenge ezalaka te. Obanda oloba na bana bongo ke obaye bango nini? Mibali no kesho wana aza na eloko te wana obayaka ye te. Mais bana obala mike oyo banjelo ya Nzambe oyo ozoki oloba baye. Boni boye. Nde na ndako yango ya kesho yango obanda ofandaka boye olie osisi otelemi otie monjele. Nakanisi kutu ofandi kuna ozotekela nga biloko naza kuna nateka nazonga ah nateka nazonga kuna. Ah boni boye lokola nabotaki te. Ah. Sikoyo eloni oyo ofandi osisi bilo na nga nyonso ya maquillage mpona gesho alulaka. Mama yo mo opesa nga mpo komoloba su gesho alula nga mama ata yo. Amis nini yango? Amis nini yango so tofandi kaka mpo koma na amis yango nde nani? Mama azalaki na baprojet Mama projet nini yango moto aza lokola kizengi bongo lokola babeti tonga na poto. Bibi. Oh. Aza lokola kizengi. Ata yo mo mama oloba makambo mosusu oloba makambo mosusu osala makambo mosusu. Azali kuna na telefone aloba makambo mosusu osala makambo mosusu. Bongo ye pa change ye bongo kwani? Mais ntango azalaka avant kende poto azalaka bongo te. Ye bakoma bongo ndeni ya molwa. Nakanisi kaka nga momuna. Yango boyaki. Mama nakoka mbala bongo te ata yo moko. Oza na raison mwana na nga mpe nakoka kaka bonheur na yo. Ye lokola esimbi te tokoluka na biso mpe moto mosusu ya poto. Ntango poto na ye. Toluki kaka mama oza mwasi kitoko. Yo oko se limite te. Baza malonga te mama. Mama bango nyonso nde baza na poto kuna babala. Mobali nini yango ya poto aza kuna aza célibataire. Ata oyo aza célibataire abala na ye déjà. Célibataire mabala. Abala na ye. Ah, mais yo sikoyo mobali ya célibataire kaka Gesho, hein? Mama Gesho aza na ye awa. Eh, mama ye. Ah, mama ata yo moko Gesho aza na avenir mama ata baza nde baza wana aza na avenir. Baza ndeni. Oh. Po education oyo yo osalaka epa baninga yango pele mosusu baninga bakendaka kosala epa na bino. Hein? Eh, mwana mwasi. Kombo na nani? Parce que moi je t'ai posé la question. Je m'adresse à elle. Kombo na nani? Lovita papa. Lovita? Oui. Lovita. Oui papa. Omoni ndako oyo eza na ba principe, eza na ba manière, eza na lolenge oyo esengaka bato bazokota awa ba reflete. Ok? Lève-toi. Lève-toi! Les oiseaux de même plumage, hein? Okay. Apparemment. Hein? Donc, hey, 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 reste là. Donc, accoutrement oyo oza nango nde ye mpe aza nango. Donc, même manière de s'habiller. À partir ya lelo, moni ndako ne remets plus tes pattes ici. Tala couleur ya bakiti oyo, tala salon oyo. Plus jamais namona makolo no awa. D'accord? Allez, sors de chez moi. Vite. Je sais pas soki bassin wana okoteka yango combien, mipende wana combien? Eh, Mamish. Eza mbano ya liboso mpe ya suka. Naboyi lobi lobi bato ba interpreter makambo autrement. Mais pendant que ton education ozosala makambo oyo eza mabe. Mais toi-même tu te vois même pas na kati ya mabe wana. Et pendant que je dormais, suis nasali crise ya tension na makele na bino. Okolesaka bandeko na nga, okokipaka libota na nga. Baninga mosusu oyo baza na age na yo bazolanda nzela ya losambo, hein? Bazobondela habillement moko decente, bazopesa ba parents na bango lokumu, hein? De nos références ekoma dans les quartiers, soki bayi bamona nani aza spécialiste ya kolata biloko ya mikuse, c'est pas Miche Consiple no. Indire biloko yango ya mikuse basalelaka yo ba sur mesure. Yo na bana popi lolenge moko, les gens qui s'exhibent de gauche à droite, vous êtes pareil. Na matina lalali, sala deuxième volume ya makelele. Yo olingaki ko tala makambo ya gesho nde ezosekise Oh. wana ozokanisa Eh, nakanisi nini? Eh, kasi ko sikoyo ozoseka nini? Oh, mama. Olingi bolingo makasi mwana oyo. Eh, ozokontinue koseka. Oh, mama. Oh. Eh. Oh, mama. Oh. Ah, gesho moko azali motu kaka eh. Vi mpe lobi toyebaka te eh. Ozomona ndenge. Mama nga namona lobi meilleur. Meilleur hein. Seke napesi ka chance. Peka chance mama. Natika na obengani mwana nga naoluka ka bonheur na yo. Déjà mama naoluka ka place yo ozala bien, ozala heureuse. Mama mibali oyo biso tolandaka oyo atambola na mituka ata baza na mbongo mpo te ya bien mpe bazali. Ya poto oyo ya bien wana bazala na bango lisusu te basila na bango. Na poto mpe ya bien bazali loba nde olingi kejo. Loba nde yo olingi gejo koloba te ke oyo boye te donc bato nyonso baza mabe kaka gejo nde moto aza malamu hein? Oh, kasi soki olingi gejo loba na nga mama ye nalingi gejo mama apesa biso chance baby oza su mwa moke toza deya mokolo eh, loba nde bongo. Moto nafandaka na gejo namona makambo ebele liboso na bino. Eloka na bayaka awumeli na université. Mama kasi aza na famille bozwi te awumeli kasi bazwi ta bandeli azwi ta bandeli azwi mbongo te abandeli maza mayele makasi po ye esalela baninga baninga bango kasi awumeli fo bando salela bango batepe te. Mama akomi assistant oh ya vrai akomi assistant oka ndenge mwa bamike ekomi okota te mais so ekoti yo moko comprendre ke akomi vraiment assistant na ndenge ya solo. Oza mwana nga bebe. Nakolinga te mokili eseka yo parce que pasi na yo eza pasi na nga. Naza na problème na Guesho te. Nga naoluka kaka le meilleur na vie na yo. Soki Guesho aza malamu, gloire au Seigneur. Amisi pe soki azali malamu, yo moko olobi aza kizengi lokola nini, ezui tonga na poto, lokola oboyi ye, bolingo pe ba forcaka te. Nga napesi yo chance. Baby, solola na Guesho. Nga nao bunda nga maman nao tala perruque o lisele nga te eh. Na lati yango boye na tikaki yango wana lycee o lycee te naza na teka na sala boye na zonga boye mais il faut ko bongisela nga bakoki koseka ngai te baby nga nao na nuni maman il faut linga osa makasi lokola jeune fille boye nde nga naza na jeune fille yo nde na teka kuna na ko yebiso te eh mwana na ngai natekaka kuna mituka mpe elekaka oyi mpe kuna nga mpe nalobi nga mpe ezali nazo respecte yo. Na oyamba mbote na nga te. Bonjour, bonjour. Na pekisa toi bonjour. Kaka makambo. Oyo nati bongo nde bapesa yo bonjour te. Nati bongo ndako na oti, nati bongo ndako na futlaka yo somba, nati bongo pa na yo ti. Ala. Okuta ngo eta likolo. Apema moke tshela mena soki. Wali boma ya tu me cherches hein? Tu me cherches. Et puis soki olobi opesi bango pa mwasi na yo. Yo moto obanda nga abo opesa bango pa epa madame na yo. Oyo molimo c'est vraiment to okoka. Naza kuti naza kuti le mamaya après aje aje njela ji aje je mesiki ji naza ko rappeler yo. Merveille. Eki uza kuzwa mayi nde mwana otiki pompi mayi eza kosopana ye ebale kaka ya ngani ya kalamu naluimbisa yo wamona mpinje osopi mosusu parce que ozalaki na posa ya nyonso wana etondi na kantine te. Merveille, ça fait combien de jours déjà naza komona yo eloko oyo oza kosenga nga pardon, hein? Midi ntango oza kotala mai ovandi wana ozeli oza yo moko kantine eza moke otali ti mai ndenge kokota etongi ozokangi osimbi nzela okei yo sikoyo oza kotikaka kantine na yo ndenge wana combien de kantine oyo esopani na se anyinji na ngwambili ji mwenye ndenge noza wana ofanda bino wana mai oyo noza kofuta te noza soki na 5 mois oyo noza kofuta mai ntango noza kosolola ya kosolola ya pamba ji eza mbongo te ozokomona ndenge ozo wana mpe omesana esika oyo eza ferme te tala ndenge otiki porte polele okoti otiki porte polele oyo ekomi magasin moto nyonso akoleka na balabala aza kotalaka lupango na ngai ndenge ezali wamano mpinjeo. Mbala nsima soki oza kokende ndenge wana obandi na mai otondi okangi osimbi nzela okende epake otiki kantine ndenge wana oza komonanga kaka mabe tata aza kolobaka lobaka na lupango lupango na ngai nalingi ezala soin oza kolota bien mwasi ya bien kasi oza kosala makambo oyo lokola basi ya balabala boye mpona nini hein merveille ah ye oza koambete nga na lupango awa kaka yo kaka yo kaka yo kabanda kotanga kombo ya merveille okomi nini motuka ya sika ebimi. Serge, na ngai tosola mobali na ngai. Nabanzi ntango ozolinga nga na nabombelaki yo te, nabombelaka yo te. Nayebisaka yo naza na mwana moko. Papa, ondima nga na mwana banda kala. O contribuer pe ebele na vie ya Palmiche. Sikoyo nazo comprendre te, on dirait o. Palmiche fallait azala ka mua muke. Papa Rita alingi nga te po aza papa na nga te. Oya kokotisa ngo na panzi moko boye oyo mwana atikala kokanisa yango te banda toya awa. Hein Serge eza nini oh papa soki likambo ezali oyebisi nga tobongisa. Nini mobali na nga olembi Palmiche? Palmiche oyo ezalaki soki owuti musala oye ozuela ba chocolat ba nini ozozua ye oke tambola na ba planète J kuna oke na mwana botamboli yango naye okozonga na mwana. Eloko nini lelo oyo olembeli mwana na yo papa? Osilisi? Oui papa, pona nini mwana Kasi eza motuna maman. Na ebandeli ya maloba no otalisi. Manière oyo nga nazalaka nango na mwana biso. Mais j'espère que cette manière, ça faisait de nous une bonne famille. Cette famille oyo les gens aimaient toujours respecter. Et pasi na nga ezo wuta te que na yini mwana, ko ko ba ko ko kozwa ngo na na ligne wana te. To na ligne ya koloba que na lingaka te que mwana akola, atikala kaka moke. Pas du tout. Chacun de nous est appele à evoluer dans la vie. Ça, ça c'est la nature de l'homme. Mais pasi evandaka tango mutu oyo akoli mais makanisi ya kimokolo evandi na kati ya nzoto na ye te, to na raisonnement na ye te, to na lolenge oyo batu bazomonela ye te. Ça interpelle toujours les gens. Pamiche, kozonga dejà na elateli ya Pamiche, eza elateli oyo nga naza nango na desaccord, mais oyo yo mama naye mosusu oza nango en parfaite harmonie. C'est votre droit le plus elementaire, natikeli bino yango. Mais Pamiche le savait si bien. Bapesi yo rapport mobimba te. Moi je dis à ma fille je me repose. Soki mama aye na programme oyo atikaki ya yo, osololi oyebisi ye que je me repose nazongaki depuis longtemps. Pendant que je me reposais, nazoyoka ndire na kati ya se ya ndoto ba sifflements, ba bruits, ba sifflements, makelele enorme. Et tango nasutuki, po nasutukaki si brusque, natie matoyi, makelele ezowuta na salon. Nabi ah, est-ce que mwana ayebi te que nga nalali? Bon, nakita. Naza koyeba te, naza koyebisa yo tozonga. Yo oza koyebisa nga oza kotikala na Tshinsansa. Oza kotikala na Tshinsansa bua tshi. Ngai mpe nadi oyebisa yo te naboyi te omoni ebongaka nini ndenge nayaki boye nazwi mpe mwa ntango mpo omoni lisasi oyo eza na makambo mingi ndenge tovandisi navandisi makambo ya lopango ebongi nalandela nano ba locataire namona bango ndenge bazo futa to mpe sanza mibaye misatu mpo tokobanda kosalaka bongo lokola ngai naye boye navandi nazongi tokoki mpe toye biso mibale tosali mwa sanza moko kuna totiki bato bazo osala mosala ngonga mosusu ngai natikali kuna na Kolwezi yo oyei Kisasa awa ovandi mpe mwa sanza mibaye misato ba affaire basalaka bongo yo tonga nano bongo ngai nakolanda yo. Ça va, pas de problème to. Je dis ndenge naza boye à partir ya lobi. Lobi oza okende? Naza kozonga na ngai. Naza kozonga yo otikala na Kinshasa awa. Oza koyoka? Makambo ndenge olobi ya locataire na yo wana, kaka ndenge nasololaki na ye, nayebisaki ye, po tosololaki na ye deja, nayebisaki ye ke ngai naza kozonga, mama aza kotikala. Ndenge noyokana na ye le 5, futaka mbongo na ye. Po nayebisaki ye pe regie des eaux, c'est-à-dire eza na mutu na yo te. Soki regie des eaux eye, eke epa na ye, akaboli, apesi yo papier. Ye apesaka yo papier ndenge nayebisaki ye. Ye moto akopesa ngai papier? To ngai nde soko na signe ngai na ngai nalingi makambo ya papier. Eh, nayebisaki ye bwa regie des eaux. Moni regie des eaux, bato ya regie des eaux. Wana nde ye azwaka yango, akokende kofuta. Yango wana ngai nalingi navandisa makambo. Po ngai awa niongo eza te na mai na courant. Yango nazolinga soko nalakisi ye mokanda wana. Te yo nsuka sanza nyonso akendaka kofuta. Mpo mai na courant ezalaka ya leta. Okomona moto mosusu ayebi te facture soko batiki le 2 ebongi ofuta to le 4 retard na yo le 5. Bato bakoma moto atiki facture le 2 ye azoya kofuta kuna le 10 na nafuti te ti ba le 15 le 20 ntango bakoya kokata yo kura bato ya Regideso mabe bato ya SNEL mabe. Ngai sika likambo wana nalingaka te. Kaka wana problème to wana ndenge naza boye kaka ndenge nalobi dire eloko oyo towuti kosomba na maluku wana oyoki ndenge tosololi dire à partir ya ba samedi dimanche kakoki na tshintu to oyo okoki kosala osimbi nzela okeyi okoki kolwandela makambo ndenge eza kokende ekoni problème to bwama kutu jini na kotinda te kasi non ata mbongo na yo ekosala intervention te. Ngai nayebisi yo, yo tinda mbongo mpo nayebi. Oyebi te awa ngai nayaki misala sika mbongo yango ezala wapi yo ozoloba ba tinda tinda. Ça va, pas de problème to wana à partir ya samedi soki nakomi ndenge nakomi na week-end nde natindeli yo mbongo. Yo okotinda samedi? Mais nakotindela yo mbongo à partir ya samedi kasi. Yo ozokende lobi te? Nazokokende lobi ti soki nake lobi, lobi eza mokolo nini? Mercredi. Quand même je ya parti ti samedi après natindi yo mbongo. Vendredi ekosimba te. Vendredi ni samedi eza différent. Mabe soko mbongo eza te. Kajambu. Kasi naza kotuna yo vendredi vendredi na samedi eza ndenge moko te. Ah. Babe kotinda mpo ngai nalingaka te soko namoni esika to mpe nini ebongi makambo esami mbango mbango. Kakuna problème to eh, naza kotindela yo mbongo. Komona osombi mwa mabele na yo bakati yo ndambo. Osombi mwa zamba na yo, bayibi yo ndambo, bayebi lozika ya makambo ndenge ezalaka te. Nasolola na ye pendant que je dormais, mais j'attendais makelele ya bato mibale. Et lorsque je descends, manière nakuteli Pamiche baza ko s'exhiber na moninga na ye na salon. Donc accoutrement ya Pamiche ewuti mpe na contrepartie epai ya Lovita. Po manière oyo Lovita azolobela na Pamiche, est-ce que faut nalata eloko moko awa? Donc aza ko ko kotia limite na kati ya nzoto na ye. Imaginez-vous Pamiche a monene mais Lovita a monene lisusu koleka Pamiche. Mazo loba na Pamiche eloko yango il faut esuka awa et puis il faut mona quel genre d'accoutrement. Quel genre d'habillement? Elamba nini Lovita atiaki na nzoto na ye? Eh, c'est scandaleux. Esali nga pasi. Natuni ye, est-ce que si arrivé pa na bino ovandi boye tes parents baza ko se reposer to oke kotala moninga mosusu ya ba parents na yo na elateli oyo? Ayebisi nga te papa. Mais pourquoi seulement ici? Parce que awa eza depotoir to poulailler to ngai oyo natekaka friperie sikoyo bango il faut baya kotisaka donc koponaka bilamba yango awa nde esengaka bango lokola yo nde mokolo friperie otekaka yango ale biso tokobanda kolatelo yango dans ton salon. Malembe malembe nde toloba na ye kaka toloba mwana mpe lobi ona okoki kochange soki camarade na ye par exemple alataki mabe okokaki kobenga nde mwana na biso obengi kuna na couloir oyebisi ye nasepeli na masolo na bino te yebisa moninga no akende les mauvais compagnons parce que lilala ya malamu nini osala na kati ekobebisa ya mabe te mais ya mabe nde ekobebisa ya malamu. Et moi j'estime que Pamiche ano malamu malgré accoutrement nde ezokee mabe mais nakolinga te natika deya na moninga oyo aleki ye na masse na nzoto maza komilata mabe lisusu koleka ye. Serge, minene esalaka nini? Ezali non, ezali sante oyo Nzambe apesi nga. Mais alors? Mais sikoyo monene esengaka na motu alata ba bilamba oyo eza decente. Ndenge yo olati boye mon amour. Mais nga naza mama, bango baza no ba jeune fille. To ndenge moko te. Ozali mama po opesi vie. Pamiche pe azali mama po akopesa lobi lobi vie. Mais nanu apesi te quand même. Mais nanu apesi. Nanu pe azui pe mutu te. A contrôler nzoto. Bongo mutu yango akoya dejà na beteni oyo ye azolata. Mutu akoya peut-être peut-être nzoto na ye na biteni oyo azolata nde ezosala ke batu pe ba approcher ye te. Po mutu nionso akotala bia ce que oyo bazali kaka bato ya nzela ya mokuse, bato ya nzela ya nsima, bato ya nzela oyo tokobaluka. Pas du tout. Mwana nga bongo te. Ata elongi na ye boye moto akocomprendre que aza na ye mwana malamu mais habillement na ye kaka nde eza bongo. Bana ya mikolo papa kilelo nde ezoboma bango. Natuni na kilelo, kilelo ezokotisa nini na education na biso biso mibale toza na yango? Mais biso kala est ce que biso tango tobandi kokola kala biso yeyo est ce que osi omona muasi azotambola naza na eloko ya awa? Bongo pwa nini olingi lelo oyo bana na biso batambola na. Mais baoloba kilelo te papa. Bon kilelo yango soki bana misusu bakosala yango mais biso oyo tobandi to reeduquer nanu to reeduquer ya biso te tozongise na nzela te tala nzete soki etengami moni nzete soki etengami hein ekomaka pasi mpona ko redresser yango. Otikaka boye nde potai nalingaki etikaka boye te. Oh my God, oh botali yango lokola. Vraiment na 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 tomonanaki na ntongo. Ntango omoni moto na moi, mama bonjour, bonsoir. Esalaka eloko te na mili fois ekosala eloko te. Mama boni ojongi ezalaka bongo. Nazoloba na yo. Pusana nanu mwa moke nanu. Omoni merveille ngai nazalaka bien. Yango omoni français elobi lomenye bon le société lela mo mauvais. Mpo na nini ngai naza malamu kasi bozolinga bokomisa ngai be mabe? Bolingi bomona ngai lokola to mpe nayebi te, bolingi boyeba ngai ndenge nasikaka. 5 mois bofuti ndako te. Sika ntango bovandi bongo sanza 5 bofuti ndako te, bokanisi nini? Soki ngai nazalaki na mposa balocataire te, nalingaki natia bino te. Totiaka locataire mpo asunga kolo lopango. Oh my God, oyebi nde tosolola na ye te papa Suano mpo na na mutu na sika tata asololi te moto na yo, yo moto ofutaka nde ndako te na tour erate te na mutu na ngai sir alakenga mbongo moto na yo nde moto akofuta non pesi odipo donc alakenga mbongo na sika ndenge bozala na ndako wana. Mbote tata na ngai basalaka bongo. Ngai nazoloba ngai nazosola na yawa yo sika ntango okoti obimi okoti obimi osali sanza 5 ofuti ndako te tata. Bomoni yango sika ndenge nini? Na lopango tozala na banana bengai na bino te na bato oyo bayaka kofutela kotoka mai awa. Tozala na banani bavoisin oyo bayaka ye bapisaka mbongo na suka sende mpo batokaka mai. Mpasi mama mikolo ibano ata 100 francs na ndako ezali te. Sika tokosala ndenge nini? Boza na lopango ya famille bozonga. Mama bozonga na lopango ya famille. Mama Marie-Jeanne, limbisa biso kosilika te, taka lobimi bien boye, kosilika te, tikelanga wana ozofa te ngai te nofla te, olati bien makasi. Merci mpo na kaka na ngai. Tikelanga te kosola. Naza na ba Champs-Élysées, ba Fifi Bolili, ba Afi Bikembo balatisaka ngai. Merci mama. Kasi mbongo ya ndako. Tikelanga te nasala osi. Nga mona waposa ata mbongo ya 3 mois mama na ngo Les gars, c'est les gars. Kasi nazozila amoni amoni yaya ya mebe. Ma Marie-Jeanne. Amoni ntango olobi na ngai te okofuta na to ya mwa. Nazozila te. Merci. Mpa amoni ngai tala tata Ibutu. Mama. Nalingaka evatile te. Nayebi mama. Est-ce que l'argent appelle l'argent? Eza bongo te. Eza bongo. Alors totiaka locataire apisa ba oyo jabor napisi yo ndako yebisa ngai mbongo ntango omoni te sanza wana okofuta te yebisa ngai ah mama e nazala na mwa mpasi ngonga mosusu le 5 na jui te tikela ngai ti le 10 naza moto. Oh my God, my God. Azalaka nini moto ya malamu te mama ate azalaka gentil moi mpona nini na 5 mois mapango mosusu boye esi bakamati biloko na bino babwaki na balabala. Mais ye donc opesi ngai mbongo ya mwa moko mais tofuti niongo ya mwa oyo elekaki wana mais mwa oyo topesi te 5 mongo esali nini ezoki te sikoyo yuke wapi mama mpe ndenge alobelaka alobaka azo kobina na nzoto kobina azoloba aza koningisa nzoto kobina bina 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 kofotela yo en tout cas eza mpasi aza kobina koloba aza kobina bina. Yo mon roi. Ezalaka donc opesa moko moko otonga aventurier wana ya bomokende na yo opesaka ye nyonso. Nakunga problème eza moke. Ofungama na momba ebetaka mama. Omoni ezalaka bongo moyi balingaka bayiba ye. Mama na ngambo. Mama na eza pompo na futa na yo. Eza comme ekotika mama ozokonfie. Mais kasi eza permettre pete nazwa oyo nyonso mama aza wana. Mabe nde yango wana. C'est comment je sais pas. Je t'aime de tout mon cœur, le veine de mon corps sent ton amour. N'importe quoi. Je t'aime beaucoup. N'importe quoi. Je t'aime de toute ma vie. Qu'est-ce que tu aimes chez moi? Détaille-moi, s'il te plaît. Ok, moi je détaille ce que j'aime chez toi. La première des choses, ta façon de respirer. My God! Non, non, wow, baby. Non, non, mon homme t'a fait mal au pas. Et puis, ce qui est encore bien, on a Arrête. Tu sais, moi je me disais, tu sais, ta beauté, ta façon d'être, il faut que tu vois énergie. Je te jure, eloba nango ata Fally elingaki alimenter Lola. Pona Lola, courant nionso donc beauté na yango ezala lokola courant na Lola et puis ta beauté elingaki epelisa courant na lifelo nde babaka lifelo eza noir. Mais je te dis, ta façon de marcher, my God. Est-ce que moi je marche bien? Hein? C'est vrai ça? Comme la voix caméléon, malembe, malembe, malembe. Et puis c'est bien, je vois là, tu reprends la garçon, on va dire, et seulement si, ba fille nyonso ya quartier bakokozwa exemple na yo. C'est-à-dire que même embouteillage, ezalaka te. J'ai compris que maman abino s'inspire nde epa na yo. Arrête de merde. Je te dis. Ah Tando bon? pema. Arrête. Tando pema. Je m'en tape pas de leurs importants. Et puis ozala toujours moto. Parce que Yo kosepisa baboyi. Je t'ai dit. Oya nde bakoma malemi soki osimbi. Ça demande pas ozala pasteur, ça demande pas ozala ba onction mais juste toucher na yo, c'est-à-dire moto akufa kola. Na lomemo na mort. Obetaka ata tour, bato bakufa na bamaladi ya bolingo yo osimbaka bango. Je suis spécialement. Je ne mérite pas quelque chose, moi. Non. Mérite, tu mérites. Oh. En fait, qui t'a bien maquillé? Emmanuel Ndongo. Ah, c'est joli, hein. Merci beaucoup. Tu sais, je te vois trop loin de Non, moi. non. Ton comportement ne me plaît pas ces derniers temps. Yeah. Non, yo université yango ekoma osala mabe. Avant, tu n'étais pas comme ça. Oh. Oui. Mais nakomi ndenge. Non, c'est pas Ah, attends, moi je t'ai toujours expliqué, il y a des réalités qui se passent dans l'université là que tu dois comprendre aussi. Quelle Des fois, par mois, on doit attendre, bon, bah, bon, ça, bah, TP d'ensemble, voilà, tout ça. TP d'ensemble H24, bando kendaki. Et puis tu ignores mes appels. Et ignorer tes Si, appels, oui. t'es sûr? Hein? L'autre fois, nayaki, ah, papa ayebisi nga ke yo. J'ai raté tes appels et non ignoré. Non, tu ignores parce qu'une fois nabengi o rejeté, une fois otindeli nga que je te relance tout de suite. Nalingaka ba jeu na yo te, nalingaka mpe opartage oyo na motu te. Nalingaka na nga bongo Tu deviens de plus en plus jalouse. Jalouse, Ça augmente au jour le jalouse. jour. Jalouse. Et puis papa ayebisi ye nga ke bana basi moko bakomi koya Jaloux, kozwa naboyi na ngai na ye. Oui, jaloux, jaloux. Ah, Basi bango naboyi na nga bazonga. bana basi bakomi kozwa buke na bango. Donc toi, tu commences à cabaler avec mon père. Ben oui, c'est ton père, c'est mon père aussi. Donc, mais il y a comment ils ont basi baluganga, basi baluganga. Basi bakomi koya kozwa yo, ah, papa akosala te so alobi bongo seka alobi makambo ya solo. Je t'avais laissé l'argent Non, pour c'était les peut-être pour te taquiner. Non, même pas, je pense pas. Ça va? Oui, Ça va? Papa est là? C'est papa ça te. Aza te? Ake ba dépôt te, to au départ otiki ba bato ba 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 otiki ba sac makala ba komi ba umeli. Neve! Aza pe te. Aza te? Nanga moko. Babele ya moko. Amoni makambo tata azosala eza bien te. Kula eza ya leta. Eza ya ngai te. Mama bongama ko. Azoya na ye. Papa azoya na ye, soki aye oyebisa ye mama. Merci, kasi boyeba te ngai naza leta te. Kolala ya leta ezalaka ya mai. Mama ye bongama na mai ezalaka nde ya leta. Ah ah. Olobi? Fiancé na déranger. Fiancé na? Oui. Ngai nakanisaki petite sœur. Oza mwana moke mingi. Nani? Te eza to mwana moke. Fiancé na ngai. Ah, boye bakokanga ya. Nani? Ah, ya oyebisa. Okeba na ngai mpo boye esali lokola ya siliko te. Mwana eza mwana. Likambo te ngai nayebaka mpona. Oyebisa tata ke asala na mpo afutaka, omoni boye esalaka bien te. Le retardataire a toujours eu tort. Hein? Kofuta mai na courant eza droit mpo na leta. Naoyebisa ye. Eh, kasi soki ezowumela tu vois oh! Boyaka na bapaya boye te, bana mike baza kokota mingi na lopango likolo na bino. Omoni eza bien te. Ngai boye nakokoka te. Oh, nayoki, nayoki papa. Eh, ndako oyo natongaka mpo na mesure de grâce ezalaki ndako moko mpo natiaka babiloko na ngai nabombaka awa. Nayoki papa. Kasi bosenga ngai na mawa napesa bino. Moni boye tosala bien te. Mais afutaka yango kaka ndenge esengeli. Baboti na yo bayebi ye. Bapara na yo. Bayebi ye. Eh, babotaki sasa mawa. Opermettre mwana. Mama, yo ke makambo papa ya nene Eh. bakokwama ete ya ye. Naza responsable ntango namoni mwana moke boye. Bizo mo moke na beni. Amesu. Tambo te. Mo mungalo ya makambo mo na biso na ngala comprendre na kotana ye. To asimbi kosomisa papa mo mungalo. Aza na posa papa alinga ye. Eh, labda kila papa miso. Ye moko kuna ye mobali na ye akoya ndenge. Eh. Asepelisa nga te. Aza. Aza so amoni nga na ye akoma na ba agitation moko boye na linga na nga. Eh, abonga bo abangeli mwa motu. Hmm? Yo mpe aza mwa nga yo mpe aza mokolo nga. Yo mpe aza mokolo nga. Bani Del Sol. Aha, yeah. Mpona nini kokanisela moningano mabe? Mpona nini konyokola motema moto olingaka ye? Bebe na ngai ya motema ye, moninga na ngai na bampiaka ye, lipasa.